Ken Mpiana ya kosala analyse sima polele ya ko qualifier Herman Kasongo d'un PD. Donc euh, mpo na yo omoni yango eza eloko moko eza euh, information moko fausse. Bon, naosenga na mare na palais koto aza limbisa nzoto toa bato en fait toa bato bebi mwa ba tentation moko beyaka moto akoyaka nde kaka mais alimbisa mais na sera tricage po biso toyebi eza tricage bauti tosala nde na kati wana bon eloko nga nalobaka ken mpiana batika babase base baluka baluka basango na ndenge normal na ndenge esengeli eza te ke bozwa ba fausse information moko boye botyaka mpo esalisa bino base mpona nasengaka ve ayeba kovanda na bato oyo azala na bango wana mpo bato na mokili ba mystique balingi sekisa moto te ta bamona moto arenie bango bakomoluka basala babiloko moko boye oyo eza bien te lokola wana badrogue eza kaka bato apesa ye confiance eh, badrogue bamemi eti na bisika na bakesalele buzoba donc bamonte ku liloba lisusu nini ya suka okoki koloba na ken mpe na ndenge ye azocontinue toujours ya kosemisa sikoyo ya kosemisa likambo oyo deja herman asali Mbote na balandi nyonso ya analyse sur le net euh, spécial la Chine Peggy Titan le parallèle je dis un grand merci à maman euh, Françoise Boloko et pourquoi pas à papa Gilles Boloko depuis la Nantes un grand merci aussi à Jolie Lili Ataloncha qui est mon sponsor mon producteur un grand merci aussi à Dieu merci euh, Dieu merci euh, le grand Djogo Dieu merci euh, ye ma azalaka bakote ya babelgique wana na baboma na nga mwa komona mboka parce que bato ebele bakomi koluka balukalukaluka trop ye na bafacebook ayesi nga peki bwaka nga Dieu merci parce que nga mona oyeba pourquoi bwaki nga Dieu merci Clairement Boula le mignon garçon de Paris le baby face euh, l'équipe technique qui m'accompagne toujours Maxime euh, Landou donc euh, Babi le caméraman qui manipule le bouton en une seconde fois donc euh, ye azalaka mingi mingi na ngai donc euh, pourquoi pas euh, na bato tout balingaka Peggy Titan parallelo de la presse lelo tozolobela par rapport euh, masolo ya Herman Kasongo tomoni yango ezo continuer mais ekomi sikoyo Herman Kasongo bapesi ye phase mosusu balobi ke nsima polele et pourquoi nsima polele parce que balobi ke Herman Kasongo aza qualifié d'un PD ya koloba lelo na kozala nga moko na plateau te petit frère ya Herman Kasongo oyo tokomeka tosala ni analyse par rapport à makambo oyo tu elekani tokomeka tosolola na ye d'abord parce que eza mpe eloko moko oyo eminimiser d'abord la famille euh, Herman Kasongo et, et minimiser d'abord famille parce que image azali, azali parmi euh, aza troisième de la famille la famille na bango donc euh, eminimiser donc euh, presque moi eminimiser euh, famille na bango donc je pense que lelo tokomeka tosala analyse sur le net par rapport pourquoi Ken Piana euh, ake kokota euh, na mozindo makasi ya kobimisa ndeko na biso aussi asexcusaki déjà par rapport euh, bayi population par rapport bayi mboka bato nyonso balingaka euh, Herman Kasongo parce que azali euh, artiste comédien na sur euh, avivane na Kinshasa mais azalaka mingi afandaka na diaspora na Canada donc euh, tozomeka kosolola na ye euh, na ndeko na biso oyo azali petit frère propre ya Herman Kasongo oyo tozomeka tosolola na ye bonjour mon frère Oui, bonjour Peggy Titan. Bonne santé, na sur la caméra. Ouais, santé calme la grâce. Nzambe sa grâce. Ngola Nzambe toi calme. Na moni ozali parmi euh, bato ya famille Kasongo, euh, ozali ki ya Herman Kasongo, tomoni euh, ndeko na bino humilié euh, vraiment lelo d'abord autant bomonaki euh, vidéo wana na internet euh, boyambaki yango nano ndenge nini soki bojejaki yango ndenge nini ya komona ndeko na bino azalaki libanda ya mboka auti kozala mpe na kinshasa kozonga aza artiste comédien tant que yo nayebi ke oza moto oza mature mpo ozalaka na monde euh, ya internet oyo bojejaki yango d'abord nini ndenge nini na famille bon premièrement cela biso na soni na famille cela epesi ma soni fort depuis toyolandela makambo totali tomoni ke alaki vraiment on dirait badrogaki ye en fait badrogaki ye eh, c'est comme si alaki drogué on dirait alaki saoulé bon na comprendre te que depuis Kinshasa oyebi euh, Herman na makambo ya drogue to cigarette masanga bon abande kozala moto ya bakwiti avant nayebi te bon so nayebi bon nango to baka mwa ndenge elaka bajeune amelane mwa moko par rapport à ndenge ezali ouais parce que place alaki wana na sorte ndenge alaki bamela ye ondire badrogaki ye nde tomonaka nde tolande selon biso ase ah, drogaki te mais badrogaki ye nde drogaki ye badroge ye mpo ye biso moto ana kwit makambo mosusu asalaka koka contrôle te réaction ya baparent ezalaki ndenge nini baréaction ya baparent ndenge alaki wana Bon, baparent baregretter fort. En plus, toluka tolandela mwa mwasi wana po toyeba ndenge osala. Mwasi, mwana mwasi wana aza étrangère, aza moto aza libanda, makeke balobaki aloba lingala. Pour te dire que non, boyebi ke Herman abala na Canada, mwasi na ye aza congolaise oyo babala. Mais ntango bomonaki mpe ke ndeko na bino, basi oyo azalaki na bango eza mwasi na ye te ya ndako, est ce que bokondanaki ye mpe te? Tokondane. Eza kaka ba basi oyo bayaka, bamoni moto asala base na bandenge na ye, ba basi oyo bayaka. Azoloba ke basi wana baza bapute. Bon, eza kaka ba basi oyo bayaka, oyo biso moto wana na babase na ye nde bayaka wana, azala na yaya. Donc ye alukaki kaka abebisa réputation na ye en fait. Alukaki abebisa réputation na ye. Voilà. Donc moto oyo ti oyo apublie vidéo ya Herman Kasongo, jusque là nanu boyebi te est ce que eza mwasi na ye ya ndako, eza ye moko Herman, to eza kaka buzz ya internet? Eloko toluka toyeba nde yango wana. Donc ti sikoyo toluka toyeba nde kaka so na publie vidéo wana. Donc nayoki boporter plainte contre l'inconnu mpona situation ya grand frère na yo Herman Kasongo. Oui, toporte plainte contre l'inconnu nde toya boye, toluka tosala no effort toyeba nani oyo apublie bavidéo. Yo moko ntango ozoloba déjà ke azalaki drogué, déjà la personne qui est droguée, ça veut dire que non, aza inconscient. Et comment bino so bokoki koporter plainte à l'inconnu? Parce que bafille oyo bazalaki wana baza bafille oyo baza baprostituée, baza bafille oyo neti biso tobengaka bachel, bandumba. Et bino bokoporter plainte na bato baza baétrangère oyo boomona te. Donc bino nde bino ndenge mpona bino bozokaki no batriquer nde Herman Kasongo, faut koloba yango. Oui, eza tricage en fait, eza tricage, oui, eza tricage. Ezaka nde balukaki bapublie bavidéo po ebimaka ke lokola ye. Donc mpe komo otambola, bakomo baka pd nde. Wana tokokóma wana na sur wana, tokokóma wana. Ouais, eza kaka bongo nde naloba wana. Tokóma place wana. Lelo sikoyo tomoni, est ce que oza mpe mwana mobali? Sikoyo situation ya mwasi oyo Herman abala, situation na ye, tant que yo mpe mwana mobali oza na bandeko ya basi, okoki kotya ye na place nini na minute oyo? Est ce que aza na raison to aza na tort mpona lelo oyo likambo Herman alobi keno azalaki nini? Mposa ndeko na bino mpe ya kotika mwasi ya ndako ya kokende epai ya bafille ya libanda, est ce que yo moko mpe tant que mwana mobali oza mpe na place moko mpe ke mpona toloba mpona mwasi Herman oyo abala, bino bozala na mariage na ye, abala ye officiellement? Bon, naosenga na mare na pale koto aza limbisa nzoto. Toa bato en fait, toa bato, toyebi mwa batentation moko beyaka, moto akoyaka nde kaka. Mais alimbisa, mais na sera ya tricage po biso toyebi eza tricage bauti tosala nde na kati wana. Mais tricage, ndenge ozoloba tricage, place oyo Herman akomaki, ndenge akomaki wana, bino mo na sûr que akomaki wana conscient avant kozala ivre? Akomaki wana consciemment, ayebaki te ti ayaki wana, déjà alaki bien drogué. Ah. Oui. Mais akomaki mpe na situation wana comment? Parce que balobaki ezalaki partout. Non, akomaki wana alaki drogué, bakomaki déjà kodirige epa bato wana oyo bale na bango. Ouais, bango nde bamemaki ntina esika wana ti basali bavidéo wana tutu. Est ce que lelo soki mwasi ya Herman lelo alobi ke ye na Herman esili, bino famille bokoencourage yango to bokosenga kaka pardon parce que aza na raison? Non, esila te. Makambo toluka to arranger déjà tout, tosola mwasi, toyebi nde tosola, tosola na lese avandisa nde makambo na se. Conseil nini okopesa Herman Kasongo par rapport ya comportement, malgré que non, asengaki pardon pa mwa Mulopwe? Yo tant que eleki na ye, conseil nini okopesa ye mpona à la prochaine azongela makambo oyo te? Parce que affaire mutakalisation, sex tape, vidéo pornographique, na sûr que déjà eza kaka Herman ye moko te, mpe en plus efingisi mpe bino mobimba, famille mobimba, famille ya Herman Kasongo oyo oza leki na ye. Eloko nini okoki koloba, kopesa conseil na grand frère na yo azali kolanda? Ouais, eloko na osenga ave, ayeba kovanda na bato oyo azala na bango wana, mpo bato na mokili baa mystique, balingi sekisa motu te. Ta bamona moto arenie bao, baomoluka basala babiloko moko boye oyo eza bien te. Lokola wana badrogue, eza kaka bato apesa ye confiance, badrogue, bamemi ntina bisika na bakesali buzoba, donc bamonte ku. Neti mpo na yo, motu nini okoki kozwa mwa mpe suspect na likambo ya Herman oyo koyeba? Bon, nga akotanga kombo te, eza kaka biso mo nde toyebi yango. Bino moko boyebi yango, yango omoni boke na justice? Oui, yango toke na justice, toyebi, boyeba yango mpe kaka tobimisa yango. Maintenant tokomi na étape tomoni frère na biso, frère na biso Ken Piana na sur oyebi ye, oyo vraiment lelo aqualifié Herman Kasongo comme un PD. D'abord vidéo, bavidéo ezalaki ebele, vidéo oyo babendaki nièce ya grand frère na yo na vidéo wana oyo bamonaki ye na nsima ne, balobi ke nsima na eza polele. Baaccuse, balobi ke aza PD, aza moto oyo bana mibali mpe babimaka na ye na ndenge ya nsima. Ntango yo omonaki vidéo wana, omoni ndenge babendaki yango, d'abord avant na tokóma moken mpe nalobi Déjà yo mo oyebi, est ce que boyoka ta te mwa lisolo te ke ndeko na bino à part wana aza moto mpe ajouaka deux rôles? Te, est ce que PD, PD abalaka? Bapédé, oui, bato bazalaka homosexuel babalaka mpe babotaka. Ah ah, nga nayebi ke PD abalaka te. Ye abala, ye ana mwasi na ye. Plus na mwana moko. Voilà, en plus ana mwana ja. Est ce que PD akobota? Sikoyo ntango oyoki Ken Piana, makambo oyo Ken Piana alobi sur Herman, oyo asali analyse, asie azongisi suna video wana par rapport ya nus ya Herman, ndenge ezalaki bongo, parce que déjà azalaki tout nu, azalaki tout nu, bapartie na ye nyonso ya nzoto emoni, parce que c'est le vidéo pornographique, le sex tape, c'est qu'on dit, oyo baoloba, oyo baobenga yango eza sex tape, donc vidéo pornographique. Déjà ntango topesa lelo Ken Piana raison par rapport ya qualification a qualifié Herman Kasongo, bien alobi kaka bilobela? Non, alobi bilobela. Eloko nini okoloba na Ken Piana azolanda yo par rapport ndenge aqualifié ya na yo? Bon, eloko nga na aloba na Ken Piana, batika babase base, baluka baluka basango na ndenge normal, na ndenge esengeli. Eza te ke bazwa bafausse information moko boye, botyaka mpo esalisa bino base. Mais déjà il faut kolobake, parce que eza mpe ke mutakala mpe ya Herman esi ebimaki, yango omoni mpe basaleli yango baanalyse, bamoni mpe babiloko ya nini, yango bakozala mpe na raison. Oui, bien sûr, ebimi nango, mais tu wana nga na ondima yango te. Est ce que papa moni mpe vidéo mpe ya nice wana ya nsima ndenge bazobenda? Bon, bato nde Famille mobimba. Famille misusu elingaka mona ku buzoba etelinga mpe koyoka yango te mpo baondima te, oui. Sikoyo Ken Piana ya kosala analyse nsima polele ya koqualifier Herman Kasongo d'un PD, donc mpo na yo omoni yango eza eloko moko eza information mo fausse? Oui, ya fausse information, fausse information. Est ce que kozala mpe na bapreuve ke Herman aza PD? Ah, PD te, nayebi biso déjà ke est ce que PD abotaka? Ye abota, ala mwana. Ebo mpona soki aza na mwana, aza na mwana lelo. Sikoyo eloko nini Herman déjà si asololi na bino na famille? Est ce que ndenge as'excuse ye déjà devant bato baolanda ye, oyo balingaka ye mingi, ebongo d'abord na baparent oyo baboti ye, eloko nini asali? Surtout yo mpe petit frère na ye, oza mpe na monde ya presse, eloko nini bosololi na ye, alobi na yo nini? Bon, nga mambo ayebisi ngai, ayebisi ngai petit na ngai, bamakambo wana tu ezaki ye batrike ngai ntina asali makambo wana nyonso, nayeba ye te. Mais bozela, tolanda mwa makambo wana ndenge ekende, nga mo nayebisa. Papa mpe to mama to famille, bamikolo misusu baene baaccepte pardon ya Herman? Oui, amona te, amona asengi, baaccepte na bango, baaccepte. Mais toluka bajournaliste oyo nde basala bapublie babiloko wana, bayokisi biso mwa soni moko, bapesi mwa soni kaka na famille, yango nde toregretter. À part wana affaire diabolique, affaire baesprit nini ezalaki, babi ke à part wana Herman aza moto ya science, est ce que eza information mo vrai? Science, bato babanda kala, bato babanda makambo ya science kala, balobela yango kaka, ouais, balobelaka science, or ke nde Nzambe nde moto asalaka, moto na moto na temps na ye. Donc oyo epesamelaki ala eta na ye, epesameli yango, omoni bakoma oluka babiloko wana baosala wana. Mpona kosukisa émission, liloba lisusu nini ya suka okoki koloba na Ken mpe na ndenge ye azocontinue toujours ya kosemisa sikoyo, ya kosemisa likambo oyo déjà Herman asemi? Nazo comprendre te mpo ye nde moto akaka na baPD, nayebi te soki ye ndenge akaka na baPD yango aluka aloba yango déjà ekechevie mpo epa na ye ebombama, olia alobela yango na nsima, bato oyo bayakaka na bango na nsima, ye azolobela yango epa pe, or ke ya bien te. Je pense que sikoyo parole na yo, mot de la fin na yo na bato tu balandi yo awa na Analyse sur le net, baretenir nini passage na yo awa? Ouais, baretenir kaka ke bainformation Yo mpe oyesu kobakisa kaka pardon kaka. Voilà, baretenir, nga mpe naosengaka bolimbisi, naosenga bolimbisi, mais bainformation wana ya mabe vu alaki drogué, alaki drogué, donc ye ayebaki kutu makambo wana te. État na ye eza ndenge nini? Mpe na sur babi ke non, bofundi mpe lisusu Ken Piana na justice? Oui, Ken Piana fa samba te, oui, fa samba, akosamba ye, akolakisa mwa mobali oyo abima ve, fo alakisa mwa mobali oyo abima ve, abenge PD, abenge PD na sens nini omona. Badédicace na bato tu baolandi? Bon, Mwalimu Usman Kewa, Dan Pindi, HP Gédéon, ABC mobimba depuis Paris, mbote ebele kaka na bino. Banuméro na téléphone na bato bakolanda video, bakoki bakobenga? Bon, numéro téléphone yango eza plus 243 89 28 02 142, plus 243 89 28 02 142, ouais. Merci beaucoup, bah, chers internautes. Je pense que Ken Piana traduit en justice par rapport à la famille d'Herman Kassongo. Yango nazaki na leki na ye na kati ya plateau. Pona loba ke non, Ken Piana akozala traduit na justice. Donc je pense à moi que ngabma na loba ke non, je suis une église au milieu du village. Par rapport à ba propos tenus à batu mususu ndenge zozala ke batu mususu bazolobaka. Nga vraiment na olanda batu te. Nazalaka na ngai ke non, na sûr que bino mo boyoki toolinga te. Moto déjà asengi, moto asengi pa asengi pardon, moto asengi déjà pardon, asengi pardon. Donc je pense qu'asengaki pardon. Donc je dis un grand merci à Joe Lili Atalancha et annonce, pourquoi pas mama na biso, mama na Bea Elenge, mwasi Angola, Moseka Rita Lomama, bato tout balingaka vraiment Peggy Titan, mama Belgique de ya 2. Napesi yo mpe un grand merci, napesi un grand merci na ye moko, hein, Jogo Dieu merci Ndongala, napesi ye mbote bisika azali. Anani? Diemato, Diemato wana leader. Ah, Diemato, Diemato leader, napesi ye mpe mbote bisika azali. Na sur prochainement tokolobela mpe mambo ya Diemato l'artiste leader. Donc napesi merci na bato tout, bato tout, bato ya Canada, nabosani te, na Suède wana naza na Guilain Temo na Suède, et pourquoi pas grand prêtre, eh, balobi ke ye azalaka wana na kati ya Canada, Jean Chambaré de motema ya Mami Chamba, Jolili Atala ye vraiment, producteur mpe sponsor na biso ya Roger ML, bato tout balingaka Peggy Titan. Donc n'assure que non, c'était la analyse sur le net. On se retrouve à la prochaine, toujours na même chaîne, chez Mère Fashion de Nantes officiel. Abonnez-vous massivement. Donc on se retrouve à la prochaine. Bye.